Bonjour, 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 bonsoir. Balandi Naomi Makana TV, chaîne na bino yango oyo balobi bosabone kaka ndenge ezalaka. Na Naomi Makana TV balobi pesa makambo ozwa makambo kaka ndenge ezalaka toujours. Maman sociale abimaka pamba te, maman sociale soki abimi aye vraiment tosolola kaka ndenge ezalaka. Po balobi lisolo lisolo solola vraiment mpenza. Lisolo na ngai na mokolo ya lelo ezali boye. Eza na ndeko mwasi moko abengaki ngai, aza na Afrique. Ayebisi ngai, alobi: "Mama sociale, ngai na mobali na ngai tosali 27 ans na libala. Na 27 ans na libala tosali, mama, mobali atikala jamais kobimisa ata koka oyo ya pamba akende kopesa na famille na biso. Atikala kopesa te. Ngai nakutaki mobali na bana mibale. Na bana mibale nakutaki wana, bana bazalaki mike. Mama, ngai nde moto nabokoli bana wana na ndenge bana bakoli. Na mobali toyaki kobakisa bana 4, total esalaki lokola bana 6. Après 27 ans, papa aye koyebisa nga ke alingi abala na ye mwasi mosusu. Mama, nayebisi ye nga, alobi: 'Ah, nga tovandi na yo na 27 ans oyo, otikala jamais kopesa mbongo ya libala epa na biso, mais lelo oyo yo olobi ke okende kobala mwasi mosusu, est-ce ezalaka?' Alobi: 'Mama, nabandaki koloba na mobali, mobali atikalaki ne koyoka nga te, atikali kondima ngai te. Mama, mobali aye kozwa courage ya kokende kovandisa bandeko na ye mpona koyebisa bandeko na ye ke ye alingi abala na ye mwasi mosusu. Mama, oyebi kaka na famille, bato misusu bakotelaki ye, misusu mpe bakotelaki ye te. Misusu bamekaki kotalisa ye: yo ovandi na mwana bato pendant 27 ans, otikala kopesa jamais koka oyo. Eza pe te ke ozangi mbongo, oza na mbongo, mais lelo oyo ozoloba ke okende kobala mwasi mosusu, est-ce oréfléchir place wana bien?' Abi: 'Mama, mobali na nga atikalaki ne koyokela bandeko na ye te. Ekoarriver, papa aye kotika nga na bana na lopango mosusu, yaki kovanda na lopango wana mosusu, abali na ye mwasi wana, mariage pilonilo na miso ya leta. Après une année ya libala oyo asalaki, mobali na nga abandi kobela, santé ekomi kotungisa ye, lelo malamu, lobi malamu te, kaka bongo. Mama, vraiment nga mpe nakokaki kokanga motema te, mpo papa, ntango santé ebandi kotungisa ye, papa ayaki koluka nga, ayaki kosenga bolimbisi, asengi mpe bana bolimbisi. Eye koleka mwa mikolo, maladi wana eye kokweyisa papa, papa aye kokota hôpital. Ntango papa akoti hôpital, mama sociale, nanyokwami na nzela heure nyonso, nzela ya hôpital, nazolalaka na hôpital. Yo oyebi kaka soki bozobelisa moto ya maladi, ezalaka simba, tombola, sala boye. Mama, nanyokwami, tandis que mwasi oyo abalaki, mama sociale, akomaki koya lokola mopaya. Towumeli na hôpital, solution ezozala te. Baye kosalisa mobali baexamen boye, baye komona ke aza na poison na nzoto. Mama, ntango nayokaki likambo bongo, nalela makasi. Nayebisi mobali na ngai, naobi: 'Papa, tala sikoyo, lelo oyo na poison na nzoto, nani yango oyo alingi asala yo mabe? Nani vraiment mpenza?' Mama sociale, ebandaki kopesa mawa mpe pasi, mawa mpe pasi. Mama, eyaki kowumela te, bato misusu babandaki koloba ke ngai nde moto natieli mobali poison, misusu mpe bazoloba ke mwasi na ye wana moto atieli ye poison oyo ya mibale. Ngai nabandaki koyebisa kaka Nzambe akota likambo na ngai. Ewumelaki te, papa aye kokufa. Na kokufa oyo papa akufi, matanga epesaki pitopale. Ngai na bana tozosala matanga kote na biso, bandeko na ye mpe bazosala matanga kote na bango, mwasi oyo ye mpe abalaki azosala matanga mpe kote na ye. Mama sociale, na ndenge matanga eyaki kobima, baye kokunda mobali. Ntango bakundi mobali, baye kovandisa famille ya mobali, eye kovandisa mwasi oyo papa abalaki ke opesa babuku ya lopango, opesa babiloko ya papa, toyebana kokabola ndambu, bana bazwa ndambu, yozwa ndambu, biso mpe famille tozwa. Mwasi wana alobi, mama sociale, akopesa biloko te, biloko eza ya mobali na ye. Ntango babalanaki na mobali na ye, bakomaki nyonso, biloko na ya mobali eza ya ye, oyo ya ye eza ya mobali. Alobi: 'Mama, famille etali kaka boye, emoni moyen te, toye kokóma na makambo wana na tribunal.' Banda tokotisa makambo wana na tribunal mama, toyebi te soki mwana mwasi wana afutaka mbongo mpona kolesa bato wana mpo epermettre ke dossier yango ewumela, nayebi te mama. Solution moko ya malonga ezalaka te. Tandis que ngai na bana, place tozovanda, tozoniokwama, toza na eloko te, me ye mwasi wana akangi biloko nyonso mama. Yango nayaki epa na yo mama, vraiment obeta lisolo oyo. Eloko ezosangisa kutu mwasi wana na mobali na nga eza te, parce que ye na mobali na nga batikali kobota te, baboti te mama, batikali kobota te. Famille ya mobali evandisi, eyebisi ye: yo na mobali botikali kobota te, mobali atiki bana na ye, pourquoi yo olingi te bakabola bomengo wana, bapesa yo mpe ndambu, bana bazwa ndambu, biso mpe tozwa ndambu? Mwasi wana alobi akopesa te mama sociale, akopesa te. Banda tofunda likambo na tribunal, solution moko mpe te ezozwama mama sociale. Yango nayepa na yo mama, obeta lisolo oyo, mpo mayele esili ngai na bana oyo ngai nabotaki na papa 4 na mibale oyo ye papa abotaki, na bandaki kobokola, nazonyokwama na bana wana. Yango omoni e balandi Naomi Makala TV, bapapa na ngai, bandeko na ngai ya basi mpe ya mibali, botalaka bisika nini oyo bokoki kotia lokolo. Yo papa ovandi na mwasi pendant 27 ans, ovandi na mwasi 5 ans, 10 ans, après oye koloba ke okobala ye te, okende kobala mwasi mosusu, ezalaka te bapapa na nga. Ntango tolinganaka, tovandi ata tosala ata 1 mois, 2 mois, ezalaka mpo toyebana bizaleli. Ntango yo omoni ke moto navandi na ye 1 mois, na moto navandi na ye 4 mois, caractère eza ya mabe, okoluka obota na ye mpo na nini? Malamu kutu yebisa motu vérité ke esala vie na yo, olia ya kokanga moninga, olekisela ye chance na ye 10 ans, 15 ans, tie ekoma na 27 ans. Eza bien te, eza bien ata moke te. Ntango omoni ke mutu oyo yo kobala na yo ye te, okovandisa ba molai mpo na nini? Lelo oyo papa na biso akufi, ngai na koloba mpo na nga mama sociale, na koloba eza buzoba esala ngando. Mokili ya lelo eza nango ya kobeba. Basi bakóma na bango na makambo ebele, biso basi tokóma na makambo ebele. Moto mosusu akomona ke amoni yo papa oza na mwa bambongo na yo, omonaka mwa tchoke na yo, ake kokanga nzoto, ake kosalela yo kisi mpo oyo olandaka kaka ye, ye azwa eloko oyo alingi. Mwasi mosusu akoya kolanda wana kaka na intérêt, mpo oyo opesaka ye mbongo, mpo oyo osalelaka ye boye, mais aye na bolingo ya solo te, mpo bolingo ya solo batiaka yango na motema. Bolingo jamais batiaka yango na motu. Bolingo ezalaka na motema, na motu te. Ou bien ntango ozozala na mobali na yo, ozolakisa mobali na oza gentil. Gentil, jamais okoki kozala gentillesse ya mbebo, non. Mais na mokolo ya lelo, biso basi tozoyeba wana te, tozoyeba wana te. Bapapa, bamama, nazolobela mpe na bamama, totala esika nini tokoki konyata makolo na biso. Lelo oyo tomoni ndeko na biso na Belgique oyo awuti kobungisa mwana ne ya 5 ans, akufelaki kaka mobali ti lelo mobali abeteli ye mwana, mwana ye wana akufi. Est-ce soki ndeko wana avandaki na mobali na ye, tata ya mwana wana, est-ce mwana wana alingaki akufa? Est-ce tata ya mwana wana alingaki abeta mwana na ye ti ekóma na niveau emema mwana wana na liwa? Nyonso wana eza nini? Yango nga mama sociale nalobaka, bitumba ya banzoko toujours matiti kaka nde emonaka mpasi. Matiti wana nde eza bana. Bitumba ya baparent, bana nde motu bamonela yango mpasi. Lelo botala mwana biso wana akei. Yango omoni bandeko na nga, tala esika nini ozotia lokolo. Ovandi na mwana bato 10 ans, 5 ans, olobake okobala ye te, olekiseli ye temps, obotisi ye bana, eza bien te. Lelo oyo soki papa na biso avandaki na mwasi na ye, eske alingaki akufa? Alingaki akufa te. Papa alingaki akufa te. Yango omoni mama, makambo mosusu yanga mama sociale nalobaka, makambo mosusu eza ya kotala yango na miso ya kibomoto te, fo kotala yango na miso ya molimo. Otali nano bi te, mobali na nga tovandi na ye 27 ans, kaka pamba boye ayeke yo akende kobala mwasi mosusu. Ole mama, obanda koyebisaka bato, papa azosala nga boye, boluka ye, bovandisa ye. Kende koyebisa yango nde epai ya Nzambe, funda ye epai ya Nzambe, mpo solution ya solo eza kaka Yesu. Ye nde mopesi na nyonso. Papa akei ye, tika ya kende. Mama, yo kotama na mabondeli, fukama. Même na Bible ezoloba, ntango problème ekomeli yo, kota na ndako na ofukama, bondela. Naza wana toujours mpona koyanola yo. Nzambe azalaka mpona biso. Ntango obeleli ye na bosolo, akoya mpe akomimonisama, mpo mokili eza nango ya kobeba. Mokili eza nango ya kobeba, eza ya kobeba. Lelo oyo papa na biso akei, atiki bana likolo ya sentiment. Sentiment ebomaka na vie. Mutu kolinga te ozala moto ya basentiment, mpo sentiment ebomaka. Nga, mpo na nga mama sociale, na koloba kutu moto abomi papa wana eza mwasi oyo akendaki kobala mpo arécupérer babozwi ya papa wana, mpo elakisi, eza clair, elakisi yango. Moni eloko ngai nakoki koloba, mama na nga ozolanda ngai, ndeko mwasi, fongola motema, zwa biloko ya mobali, kende kopesa na famille na ye. Bayebi ndenge nini bakosala part na yo, mpe bakopesa yo, bakopesa mpe mama wana alia ata na nsima bana na ye. Mpo ntango tata wana asombaki lopango wana, yo ozalaki te. Ntango batiaki bakombo ya bana, yo ozalaki te. Peut-être yo kombo no eye kobakisama mpo babali yo. Kokanga motema te, kobosana te ke Nzambe azali. Nzambe aza Nzambe ya baorphelin, aza Nzambe ya baveuve. Yo kutu, mpo na nga, oza faux veuve. Kokanga motema te, eza biloko ya mokili. Moto asombaki yango, ye wana kuta akufi. Malgré tout, botieli ye poison, akufa. Ye wana akei, atiki yango. Ebongo yo okanisi ntango yo kokufa, okokende yango? Okokende yango, tokotika. Eza mpe na eloko moko te ezosangisa yo na papa wana. Nga, mpo na nga, na koloba eloko esangisi yo, mpo abimisi yo na misu ya leta. Yo na tata na boboti te. Zala mpe ata na motema ya kibomama. Même si oboti te, oza kaka mama, oza motu oyo Nzambe asali. Okoki kozala na motema mabe te. Mama na ngai, zwa biloko wana, kende kopesa na famille ya mobali. Si réellement mpenza ozalaki na bolingo ya mobali na yo wana, to yo te moto obomi mobali, tala bana mobali atiki, tala bana oyo mobali atiki. Eza lokola bokati bana wana sentiment ya papa na bango. Tala bana mobali atiki. Ndeko na ngai, zwa biloko, kende kozongisa. Eloko na kobakisa epai ya mama na biso oyo ya liboso, mama, zala na courage. Mama, bondela. Nzambe azali, akotika yo te. Mpo soki yo lelo mpo tie motu na se, bana wana bamoni pasi, bana wana bakomona pasi. Alors yo zala na courage, kolemba kobondela te, mama. Yango bozomona bapapa ye, bapapa bosambelaka mpe, mpo papa, ntango yo mpo ozosambela, okutana na makambo ya bongo te. bozolanda nga, bandeko na ngai ya basi bozolanda nga, botalaka baplace nini bozokende kotia motu. Mwasi mosusu aza mwasi ya kolanda te, mobali mosusu aza mobali ya kolanda te. Lelo oyo papa na biso akei, vraiment eza pasi, eza pasi, eza pasi. Yo moto ozalaka na système ya kolelisaka bato, yo olelisaka no kaka bato. Lokola ndeko mwasi oyo azotala te ke bana wana bazolela mpo na bozwi ya papa na bango, bandeko ya mobali bazolela mpo na bozwi ya ndeko na bango, mais yo mpo na yo ozosala esengo. Yo moto ozalaka na système ya kolelisaka bato, mokolo yo okolela, mokolo oyo bakolelisa yo ekozala kutu somo koleka kutu oyo bato bazolela, oyo ozolelisa bato. Moto abomaka na mbeli, ye mpe akufaka na mbeli. Yo lelo otieli mobali poison, olobi mobali akufa na ye, mama yo mpo kokufa nango. Mpo oyo tosalaka na mokili, nga mama sociale nalobaka, efutamaka kaka na se, efutamaka jamais ke efutama likolo, non, kaka na se oyo, na se ya ntango oyo tozali. Yango omoni bandeko balandi Naomi Makana TV, bapapa bamama, tozwa mayele. Bamakambo mosusu ezokomela baninga, ntango yo omoni boye ou bien yo oyoki lisolo oyo, epesa yo mpe mayele, epesa mayele na ndenge ya mabe te, na ndenge ya malamu. Kozala ekenge na vie, kotala oza na bana, mabe ata eza babongisaka. Komona mpe ovandi na ndeko mwasi ou bien na ndeko mobali, osali na ye 5 ans, 3 ans, 2 ans, après lobi olobi ye te, mais ntango bozalaki na ebandeli. Mpo mwasi mutu kaka mutu soki aza mabe, nga mama sociale nalobaka aza mabe, ata asali semblant ya kolakisaki aza malamu, aza boye, aza boye, aza boye, mpo mabe baetufa yango te. Mabe mpenza baetufaka yango te, okomona kaka ekobima. Sikoyo ntango yo ovandi na mutu 5 ans, omonaki caractère ne ya mabe te, obotisi ye mwana liboso ya mibale mpe bozocontinue. Ovandi na mutu nanu 1 mois, 2 mois, 3 mois, po eke kosala une année, ocomprendre kaka caractère na ye te. Po ntango ocomprendre caractère ya moto, mais moto oyo navandi na ye ezosimba te, malamu nayebisi ye vérité, bon sala vie na nga mpe nasala vie na nga, mpo namoni nga na yo tozoyokana te. Mpo même Bible ezoloba nzela, ntango bozotambola na nzela bato mibale boyokani te, bokabwana. Bible eloba yango, eza te ke mama sociale alobi yango. Loboko no ezomema yo na mabe, kata. Bokanisi loboko yango balobaka ke loboko ezomema yo na mabe, kata, eza nde loboko. Même si soki eza mpenza loboko na yo, babike pota oyo ndenge eza na loboko boye ezoya mabe na modèle ezoyela, bakoki kolongola loboko nyonso, ou bien poto eza na lisapi, il faut bakata lisapi wana. Oui, malamu bakata mpo nazala na kimia. Sikoyo na nzela tozotambola biso mibale tozoyokana te, malamu tokabwana. Kokabwana yango te ezala te ke olekisela moninga temps 27 ans, 15 ans, ti ovandi na ye 15 ans, 27 ans, seke azalaki malamu mpo na yo, azalaki mabe te. Mpo soki azalaki mabe, bolingai bosala ne pas même 5 mois. Yango omoni bamama ye, bamama mabala ye, bapapa ye, mama balobi nde mwasi nde abombaka ndako na ye. Bamama tozala bamama mabondeli. Ntango mobali no azobima, azokende mosala, ozotika mobali no na maboko ya Nzambe. Même si ata basi yango bazokangaka mibali na bakisi, ata akutani na mobali no boye, yo obomi déjà mobali no na makila ya Nzambe. Lokuta, lokuta, ekosimba te, ekosimba te. Mpo biso bamama tozalaka, soki oswani na papa na prière, mpo kotia na prière te, okoyoka mpe papa alobi e kobwaka nga libanga te. Donc kobwaka ye na prière te. Yo mpe mama ozwi, olati yango na motema: ngai nake kotia na baprière, nakotia yo te, nakosambela mpo na ngai na bana na nga. Mais ntango yo mpe mama osali bongo, oyebaki ofongoli porte d'entrée. Mama azalaka kaka toujours calme. Papa ata alobi, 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 yo oza toujours calme, ozobondela, ozoboya nde kofongola baporte d'entrée. Mpo mobali bapesaki respect, mais babangaka mobali te. Ozorespecte mobali na yo. Lelo oyo papa na biso akei, libala yango mpo oke kobala ya motuya pilo lilo lilo inane nde ekomema yo na liwa. Vraiment mpenza eza pasi, eza pasi. Yango bomoni, mama sociale alobaki ke akoya abeta lisolo oyo epesa biso mpe bamisusu toza na bomoi mayele. Biso bamisusu mpe toza na baproblème ya bongo, tozwa mayele. Vraiment mpenza, balandi Naomi Makana TV, mama sociale akomi na ye na suka. Boyebi kaka ndenge ezalaka ke mama sociale akendaka pamba te. Yango vraiment mpenza, mama sociale alingi apesa bambote na baye balingaka ye na baoyo mpe balingaka ye te. Vraiment mpenza, naye kopesa mbote na ngai ebele epai ya oncle na ngai Hubert. Oncle, bambote no yango place ozwami. Napesi lisusu mbote na ngai ebele epai ya tantine na ngai Bibiane Luyeye. Vraiment mpenza, tantine, bambote no yango oyo. Wumela, tantine. Vraiment mpenza, Nzambe ya mama sociale azongisela yo ya ebele lisusu koleka. Vraiment mpenza, naye kopesa mbote na ngai lisusu epai ya Ester, ma copine chérie na Lyon, motema ya papa Erik Ikanga, ya bino yango oyo. Vraiment mpenza, bowumela. Bambote ebele lisusu epai ya grande sœur chérie na États-Unis, Marie-Laure, balobi mère double, mère double, ewumela, ya yo yango oyo. Naye lisusu bambote na nga ebele kaka ndenge ezalaka, balobi Nora Kevani nde makambo. Nora Kevani, motema ya papa Trésor Izwele, ya yo mpenza yango oyo mpenza, erataka te. Naye lisusu kopesa lisusu mbote na ngai ebele epai ya maître Biakame. Maître Biakame, ya yo yango oyo. Papa maître Biakame, wumela. Naye lisusu bambote na nga epai ya grande sœur chérie, balobi Adeline Kakenza, babi six fois mère, yo nde okangi masolo, wumela. Bambote lisusu ebele epai ya bamama na nga nyonso ya Limoges, bamama oyo basimba mama sociale. Vraiment mpenza, bowumela, tellement boza ebele, soki na bino banda kotanga na osilisa te. Vraiment mpenza, bowumela. Mama sociale alingaka bino mingi, nayebi mpe ke bolingaka mama sociale mingi, leki na bino. Donc naza nyonso mpo na bino. Vraiment mpenza, bambote yango oyo mpenza ebele. Mama Charlene Benze, balobi mwasi ya mokonzi, yango oyo. Wumela mama, bambote na yo ebele yango oyo. Bye.